Authentique info, mot na biso. À tout moment, nga na luba na bino pona problème ya manioc. Bino boluba ande kaka yo zo luba butir manioc ezate. Tala le lenge ya manioc oye bimi na bilanga nga moko. Tuana bozo mona ande moi sinanga mutaye ko soma manioc na bilanga ngai. Ye wana kuna na sima ngai azonguluma oye zo bwaka manioc wana ande moi sinanga. Manioc oye nga na tomboli et bimi 15 kilos. Yango ananga na luba na bino bon maîtriser agriculture. Bino bolingo ko joa yango à l'air. À l'air ezana tinate. Boye mususu bazakuna bazo kata boutir. Les mêmes boutir wana ya dali po ete bino bon multiplier. Bino bat bozu occasion ya ko joa boutir oyo. Bon négliger yango te. Surtout bino bozo négliger ba boutir na ba jachère na bino oyo bozo somba. Boutique lobby boutique de Koufi aux opes à tort na moto yo aloni boutique tort nanga ezate yo sala mosala oye monani nde batwa ndimengo surtout sar classe ezali obligatoire tala wana bana nanga batwa zo lak sabino manyok oye biso to wuti ko peze oye zo kat na machette ezali mwasi nanga oye na wuti na yena ndako ye wana mama patience ye wana zo nguluma ye na linyok okotika ye simate ndenge azawana ye moko kuna na monoka zolo bangabi mwasi ya papa yala na ye kosoma manyoko na bilanga papa yala bande kolanga ye bomo na tende mosala ya agriculture ezali neti jouer oke kotala kaba visite ya pama okitisi makanisi na yote na kati ya misala kitisa makanisi na kati ya mosala tala boye ba saki wana babutiro ebino bozo somba bon negliger te manyoko ye uti na babutiro wana na kanisi na zana mingi te boyo bazale ko landanga lobby boko benga nde batu mususu boko mona nde bozana nde kindoki eza kindoki te eza musala simba musala na kanisi na suki wana wabino agronome yala. Thank you.
Transport TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.